Mbote na balandi banso ya bosolo na politique officielle bipai biso yo bozwami to pesi bino mbote mingi pe tulingi bino mingi merci beaucoup na bandeko banso bazwa kapenza libaku ya kotala biso merci pour na confiance au bopesa kana kati ya bosolo na politique merci aussi pour la fidélité au bozaka na ngotango nyonso na kati ya nzela ya mission na bino oyo lobela rabino sembo na maima ko tungisa République démocratique du Congo yango ana mokolo le loto ko yamba bandeko baina kati ya plateau na biso tokomona bandeko misato penza o baina kati ya plateau na biso elongona bango penza nde tokosolola na ba préoccupation oyo bango baili biso na kati ya plateau na biso yango ana na ko kende directement ko présenter bandeko twalina bango twalina mwana mboka Medard Kankolongo bomesana komona tango iso na kati ya ba plateau ya boso na politique azali acteur politique et social azali pe président ya parti politique na ye oye moko ako pesabino wala mboka to sepeli makasi na ndenge oye na kati ya plateau boso na politique. Merci mamelo na invitation o pesibiso o surtout na bandeko mibale o ko presente na ye po na memi dossier na bango ezakaka wate na zoleka na bango na bitando yebele parce que je constatais qu'à un certain moment Eza kaka bato ba yebani mingi nde balobela makambo na bango. Komona Bemba, Katumbi, Fayulu, Tshisekedi, tout ça. Mais il y a des Congolais qui souffrent en silence. Oyo makambo zo komela bango, soki oyoki yango, okina nzoto malili. Alors bande kozo mona na ye na bango lelo, bazali ba journalier na SNEL. Alors j'ai demandé même na bato ya français mingi pour ba définir nga mo wana journalier po apparemment na Congo sans nango ezali susuté moni okoki nde kwa sali 14 ans azaka journalier okuna sali 14 ans mama na biso moko ko tomoya ko sali 20 ans bazaka ba journalier mais le comble na dossier oyo nga na yeli na bango eza passe eza nini malgré ba 14 ans malgré ba 20 ans ba sali national à chaque fois que SNEL aya kapona kuangaje baye baka bato bangaja kate eloko ya pasi makasi o epesi ngai kanda mukile ba likamboyo ezali bangagement ya buzoba ya moyibi ya munyatu ya bondoki oyo bauti kosala kala mingi te na SNEL voilà katana noana bangagement na lolenge salami et c'est pelisi bande ko mosusu te yango baye ko lever vraiment ba ton na bango na kati ya bosolo na politique officielle to kozwa ndekope ali pembe na biso bande ko to ali na mwana mboka Gedeon Kaninda wazali pe journalier mwana mboka Gedeon Kaninda bienvenue na kati ya bosolo na politique. Merci beaucoup Mamelo. Voilà, nous avons aussi Michaud Boale. Michaud Boale, IEP Azali, journalier, na Kati Esnel, moi la Boka. Michaud Boale, bienvenue. Merci, Bingi Mamelo, na plateau Nabino. Ndenge, toye, kolobela, makambo Nabiso, Oyo, etalika Kasinel, na injustice, Oyo, eza, koleka, na Kati ya Société Nationale d'Électricité, SNEL, SA. Voilà, merci beaucoup Nabandeko, Boali partout. Vous nous suivez, Boali na mikili ya bapaya, mbote na bino, merci beaucoup d'attention vous allez ko accorder na émission Bousso na politique, Mandeko boko landa biso na Amérique, Boali na Europe, Boali na Afrique, Océanie, Boali na Asie, partout vous êtes Bandeko balandi, merci beaucoup pour na fidélité bwakanango, bana banso ya République démocratique du Congo, to pesi bino pe mbote to bosani bino te, bino ba bozali na ba différentes provinces ya mboka na biso, Medard Kankolongo, na zongi susu parce que déjà okota ki déjà banda ki déjà kokota na mozindo ya makambo yango ndengo ye na bandeko mibale Micho ye Gedeon ba li ba journalier na kati ya SNEL ye bisabiso na no eloko nini ye memi bino awa parce que déjà bandi ko beta li solo journalier azui tan ebele nini penza préoccupation ya li nini. Alors d'emblée na préciser que bango zaka ba représentant ya on to ya ki misato d'ailleurs maman moyen kota ezato de délégation ali mo ebele meloko na TV baloko na TV espace ali muke nde to poni ba ye makoki ko représenter bango mais a to kolobela bango nyonso
et puis na ko sengame ba journalier mususu oyo bazali bipayi nyonso baluka lolenge nini ya kokutana na bango baso la pete tome makamungongo na bango parce que etumba ya parti na biso ezali ya ko défendre ba ye ba fort ba munike ba ko écraser problème ezali ni mamelo ba suspenda ki directeur général ya SNEL na niveau ya assemblée nationale DGA atikali ko sala ba intérim mikole umeli ba raison ba zuzi na ministre ba moni en tout cas ba ko zongisa DG parce que ndenge ba suspendala ki ye makami fu ba bongisa et quand le DGA o atikali en place à prendre pour y aller le banquier qui est ngana tikali mokonzi awa na kokonzi lo kango libela na libela et si likutu bato bamela ki même na champagne mais quand il apprend le gola kake na matoi na yeke DG oyo ba suspendre azo zonga wana lusinde DG lusinde ah ko zonga maintenant le DG yawo ya tikali alobi mais ngai na kosutuka ke mwa tana tikali na sende lo kote banda ko benga sikoyo oza wapi yaka ba bandi ko engager batu na ben information tozu ba lobi banda 23h bango bazonga ba gemsi ki na 4h du matin tango lusinda zo ya kuti deja ke on a engagé 118 personnes sans respecter procédure alors ba ba benginga ba lobi me président meda malamu to mon attaque hein ba ba engagé ya solo baza ba travailler à SNEL ba ye ko zo moko ngaza na combien à Kinshasa kabine na biso moko za quelque part na du marché wan moko mamelo ayaba face za la kaninité naître et za la kaninité donc ba ba engager ba fils maison té ba fils maison té ba cop oza wap yaka ata muntu moko té chose grave non seulement que baza ba fils maison té non seulement que baza ba to SNEL té mais ba yebi makambu ya courant té moko a komina pour la première fois na mona muntu azo yande bazongi saka ba courant kabine a tie ba chaka banzete po to monaka a tie ka kanzote moto bimika ka muke atiki nzeta bandimbangu o mama na ngana kufie mais comment muntu ya bongo boko ki komemela ye biso na SNEL e bande ko zo mona na be bazali chantillon bazali ebele kombo na bango ata ya moko ezate pe e koma bongo bawo ba president 2006 bongo 2011 bongo donc à chaque fois qu'on engage on engage jamais bato ba moni passe na SNEL et le comme les années de mamelo tata babilo ko mona bango nde bakufaka na bakura nana moko na barumbo ça peut se Mustafa si c'est pas akei un journal comme boy pop akufi aziki akei perte bakutana na likama bango moko bakufe bango moko SNEL azwaka bango en charge te bakosi bango na ba biloko moko bakope so mike mike wana ba carte wana so ginde ngenin alors ce que ngana ye koloba boy avant que bango ba milobela je m'adresse na DGA pour ba trafic d'influence wo nga muntu abantu ba présidence bato ya présidence ba kosaka yo soki eza ya solo muge muge oh non nga ikutu eza beno lambate le président a nommé muntu ati en fonction solingi président travailler pour te bato ba sepela na musala ba pesa président confiance parce que likamboy na zoki ba image ya bato matadi bati na dana bilili ba président même biso na matadi même na yinga wana ona central y a que des journaliers et chose grave quand on engage on les oublie personne na lobela kabango le débat se trouve ya bato ba yebana c'est injuste pour nani le DG ya zongi lusinde aye azu di disposition ou non ba engagement nyonso na suspendre ngo bazo to sayete nana mona pe yango na njumite so ki prema azana ngo ya jipe po malgré le bi keno ba si so ba decision wan ngana zaka na mission moko ba bebe na direction so ki nord ba to ba si ba engager ba zo continuer ko sad et c'est très grave alors so ki ye bani na muntu te ozan de ko ya ozan na relation te dans ce pays la méritocratie ne prime pas
Non, moi je suis choqué. Et puis, il y a 5 qui va retirer Bouzoba Wana, va respecter procédure, va y avoir mon passe, va y avoir na se retrouver na sin. Voilà, merci à vous, Meda Kankolongo, Bandeko, mi baletou ali na bango, bali vraiment juste une représentation. Il y a délégation Mobimba oyo bakoki komata na kati ya plateau na bisoté ba journalier na kati ya SNEL o ba travailler penza mikolo mingi kasi litomba ya lité après ba engagement ebele oyo euti ko salama comme l'a dit Medar Kankolongo mwa lamboka Gédéon Kaninda tomoni oyo na carte ya yali na couleur jaune vert yebisa biso na nou problème yali nini pona yo. Merci Mamelo. Carte yo bozali komona eza la carte moko banda ko perception ba période ba benga ngo carte ba tacheron bango moko ba yimi pona nini ba souhaita ki ba zo ba cha titre wana ba benga biso ba tacheron bonde ba yiba ba ko expliquer malam ba kablo carte yo eza neti ba banda ko zo biso li boso na système ba basali un mois ba zui quelques personnes ba perception no numéro d'ordre na ba carte yo. Après un mois, bah, faut que tu aies 93 000 francs. Je suis en train de faire ça. Ce qui est yo pe chanson de la communauté, mais il y a 14 ans, on a fait deux fois. La troisième fois, il y a eu 4 mois, il y a donc, on a 14 ans, nous avons travaillé dans le risque. Grâce ou anate à cause ou engagement à Katia Snell. Engagement, il y a qu'à maintes reprises. Mais après, nango, par exemple, avant la Koma Kuna, dans la zone de Mugina en 2019, il y a presque partout, il y a Makele ou Snell, il y a un test pour engager. Mais il y a vraiment ce qui est là. Après, quand il y a ce test, il y a un test qui est là, il y a un test. Si le lot, le résultat est testé, il y a un INPP, des places de test islamaki. Après test, il y a un résultat de test. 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 Le lot du sousou va répéter Bouzoba na Katia Batouana ta ba journalier ba Katia Batouana bazate ya ba bato bazo ili banda ba membre de famille bande ko balek na ba petit na bango na ba to ya parti politique na ba ba kota ba parti politique nde bien ba tout ko zone sa suna ya de cela quelques semaines ba engager 118 personnes na Katiwana ba vrai journaliste national ba se retrouver te bazate mais Batouana ba uti wapi pe engagement islam na butu basine ba contrat on a de 23h à 4h du matin. Biloko a bongo et ça makana mboka ni kaka na Congo. Pe e comme la gijas mususu na mboka na biso pose mu sala malamu, il faut s'adresser na parti politique. Soko sali bongo te sike ko kufaka ka bongo. Nde ba bilo nde o moni le loto ina plateau na yo. Pe te mungongo na biso e ko kwa tendre bisika nyonso ba kongole bazali. Pe e ko matie pa mu konza mboka. A comprendre te ba to ya a zone nommé na ba société ya l'état ba zo sunga yiti. Na Mikola Lelo, partout, surtout dans la ville de Kinshasa, dans Katanga, dans Congo central, ils allaient nous dire que nous avons une société, un réseau à SNEL. Ceux qui ont été lâchés dans la société SNEL, ils ont vivre avec les gens qui partout, ils ont été en train de casse. Mais ils ont été en train de se faire. Ils ont été en train de se faire une solution. Voilà, merci beaucoup à vous, Gédéon Kaninda. Topé Samalouba et Paya Andeko Micho. Bon allez, Michel bon allez, peut-on monio na mikanda, to monio na ba carte, y'a un décoché de un lit vert, y'a eu pour une carte journalière, y'a un lit bleu, to ébité, ba carte en haut, ba pesa rabino après une année ou comment? Merci beaucoup, Mamelo. Oyo Itali ba carte, oyo Snell, a pesa rabiso, n'aï, na jui ba carte, oyo mbala misato, na 14 ans, oyo na sali, na jui en haut, na 3 périodes. Na 3 périodes wana SNEL apesi nga impata mbalami bale 93 000 nazo précisé yango très bien parce que place ba kondi bazali bayeba ba pesi nga impata mbalami bale 93 000 ou divisé 93 000 francs ou ba futi nga deux fois donc na 7 ans nazo 93 000 mais nazo kaktu mbalami sa tout c'est que mbongo ya tour moko wana batikala nango balia yango kaka
okoki ko diviser le ngai 93000 na 7 na 7 ans et ko pesa monta ya combien pona ebikisa ngai libota na ngai na bana na ngai. En tout cas mamelo eza ko sala passe mingi batu nyoso tu oyo monaka bango na ba balabala na bino soki otumie malamu o identifier ye bato nyoso monaka mingi wana eza biso ba journalé to sala ka effort na amour ya mboka na biso nde to supporta ki makambo yo mais na ko supporter patience o to zaki na ngo ekomi pe na suka parce que ba ventir ngo eleki mingi na 2019 ba sali engagement biso to yebani na biso to zana ba mikanda na biso o to komaka partout to kutana ka to sala ka pe ba réunion na biso identification po na biso moko to si to sala yango tie koma na niveau bango pe ba ya ko pesa biso ba carte ya ba tacheron oyo ba identifier ka pe biso to sala contrôle physique na niveau ya ba direction oyo biso to zali mais eloko ya passe mamelo chaque fois na engagement ba journaler oyo ba sala ka misala na ba entité nyoso tu ya SNEL bango ba bimakate to mona kaka ba bilongi moko boye oyo baza na maîtrise ya musala te biso ba journaler to banda kolakisa bango ndenge nini bazongisaka courant ndenge nini bakangaka singa en tout cas eloko wana ezali kosala biso pasi voire même liboko na ngai ya mobali soki na tomboli chemise na ngai na zikaki na courant makasi vraiment mais charge nyoso tu oyo ezongaki na famille na ngai nde bayeba eloko moko te est-ce que nan na ba direction na direction générale bayebi bino c'est ça aussi parce que quelqu'un qui peut accepter rester pendant 14 ans a zoa mosolobe deux fois c'est compliqué nini pe sala raki pendant tout ce temps SNEL a ko reconnaître yo même pas déjà na ka okutana inango pour na nini botika la kaka wana au lieu de chercher ailleurs merci beaucoup na mutuna oyo tuni biso mamelo nous nous sommes des techniciens toza ba électriciens oyo to sala ka musala à chaque fois soki to bandi ko plaider na makambo yo ba ba non boze la teste boze la bo boze la bo to sali yango pe mingi toza ki na patience ndenge na uti ko voire même na niveau ya direction générale soko lobi ke non ni ne sala ka boti ka la tango mulai biso to zana ba centre na ba point de zalaka non mame no to ki tambu silence voix na nena au 6h ke boko mame no pa zala zala te boko kata courant mame no non bizale liwana ezali bizale li ya malamu te ke no to kata ka si boko ti na pa mo 40 000 sa biso biso to zali to zali ba technicien to zawana pona ko sala musala ya malamu na kati ya société société ezali ya bana mboka to boki ko dans la pratique ya mabete ndeko mishobo wale o pesa penza maloba ndenge na pesa ki motuna na ngai tout à l'heure boni boni okumela na isika o sali 14 ans mobimba ya service mais futami obe mbala mibale et okobeta pe tolo pour dire que non ba ko engager binote bato ba ko kamba SNEL ba ko sala musala na lolenge oyo esengeli te pona nini te na kati ya mbula wana nyonso okaki na okutika pour aller chercher mieux ailleurs merci na mutuna oyo otuni wana ke na sali bambula ebele na za kofuta mate baza koengage nga pete me naza kotika te oui mais moyena tokomaka ba mikanda no ero moni ke no makambo ezotambola bien te na place oyo ba utilize yo tambolai okukomela bakonzi mikanda tokomaki j'espère na inspection du travail tokomela ki partout na ba instance nyonso tout ya mboka na biso mais tellement tomoni réaction na bango te concernant ba mikanda oyo tokomela ki bango et en plus ba dirigeant oyo pe bazalaki na bizaleli wana bakendaki tomikaki kotalela bakambi oyo bayesika na kati ya société malheureusement eyaki kotombe DG Lucinde wa Lusange Kabemba azaki interpellé na niveau ya assemblée nationale ti ndenge kendaki na ba suspension wana azalaki déjà na processus wana parce que asi a engagé ki ba camarade na biso ba journalier na niveau ya atelier transfo ere to mona ki ndenge wana to tchaki na biso makelele te parce que to yebaki ba oyo ye engagé wana eza ba vrai journalier mamelo nazo mettre bino en défi vous vérifiez parce que vous avez chaîne ya investigation
na ba master oyo ba bimaki na niveau ya atelier to lobaki na biso eloko moko te me na 118 oyo ba eko bimande zalaki na voix moko ya moyibi pe to yebi bangote. C'est pour cela toza ko informer na ba kondi oyo ba ebaki ba pratique wana ele kaka na SNEL te ba meka ko tia miso na bango na kati ya SNEL pona ko luka ko silsa makambo oyo. Siko na lombango penza, nini boko senga na bakondi ya SNEL basala pona bino surtout yonandeko Gedeon na bandeko mosusu pe bali ba o penza ba ibike bino boko representer bango pendant toutes les 14 années o boko travail nini boko senga na bakondi basala pour l'instant. Merci beaucoup ngana ndeko Gedeon Kaninda toza juste ba chantier tozo senga na bakondi ba engager biso parce que ba difficulté et belé ou ezali na ba quartier to koma kapé limité au sali ebi ke ba futa ngati na tiki na ngana no na ke na nganda kunangai uzomo na ba mulili pe ezo bota maibele po na tina wana donc tozo senga na ba kondi ba engager ba vrai journalier oyo ba sala ka déjà na kati ya réseau ba yebi ba secteur nyoso tout ke non boitiza awa kabini oyo e fonctionne ka bongo donc oyo tozo senga na DG ya SNEL asala nde ya ngwana tozana eloko mususu te tozo ko revendiquer awa tozo ko revendiquer seulement numéro matricule ba mécaniser biso na kati ya société. Engagement ba sala ya combien de personnes po tout à l'heure Medar a outi koloba ke une affaire ya une centaine de personnes au DG a engagé qui mais lucine de pétangoyer ba tongo ba ko continuer toujours ko sala mosala ba longwete so bi merci beaucoup Melo na kati ya SNEL ba kambia SNEL ba yebi ke baza na manque insuffisance ya ba personnel même si ba tie 1000 personnes et ko kokape ka kate sans que na kata e mamelo na bakisela ye toko peso malonga po yo no ba sustete ya bakisaka element moko par exemple pour na engagement ne toko ezala commune na Kinshasa ozu lingwala ba konde baza ba technicien ba yebi so nombre ya ba cabine pe ba yebi so combien ba tio baza engagé na semba sana na ba commune wana o ka par exemple la merci beaucoup président Medar Ndenge a lobi mamelo pour na précision ya ba point de vente au boyebi na ndenge to bengela ka ba service na niveau ya service Kinshasa ezana 24 cabines agent matriculé comme jointeur au bino boyebi ba na kombo ya ba câbleur aza moko agent dépanneur oyo atalaka makambo ya ba cabine pona kozongisa courant ko sala ba délestage makambo nyoso tout azaka kamoko bon mamelo na 24 cabine akutambula ye moko komi dépanneur atala situation ya batu nyoso tout ba oyo ba lala ki mulili ba oyo esengeli ya délesté ningining uzomona biso tozo senga kaka engagement na lingwala 30 cabine agent mibale akosala musala wana nyo ya 30 cabine wana nyo agent mibale matriculé nyoso oyo baza ozipa batrou wana ezalika ka ba journalier. Okay. Voilà. Merci beaucoup mwana mboka micho ndeko medal kwa kolongo to kusulisa penza na yo. Non, s'il faut ko usilisa ngai na ye ko kutombola mungongo na ngai koloba na DG oyo bazongisi ye. Autiko zo mukato na niveau ya parlement mais bazongisi ye azalaka DG au vrai sens du mot. Parce que bandeko ba autiko loba wake bandeko oyo même ba ya kuti bangaje na ndenge ya muibi ba kutingama baza bewan. Alors ce qui yo zali mokonzi ya solo okolela te okoagir ngana lingina mona solo soki azali kotelemela muibi na bondoki wana ya mibale na kosenga échantillon ya bandeko bazana ba mususu bazali lorsque bako kamata processus ya engagement ba tenir compte na bango ya misato kosenga pe bandeko ba journalier wana bandeko ba ekolokanga groupe ba ya basangana pe na baninga pote ba reklame ba droit na bango ezana muntu moko ta ko ki commune ko banga ndele ki ba kongole yo koma muntu akoza la 14 ans ndenge ba fandia oza la kaneloko okota kalibulu osimba ka bakura alobi kazika ki mamona ka batu mususu oya yebite bayaka bazuba matricule bango bazaka kawana esprit wana kozala buumbu batia biso il faut elongwa et moi je m'adresserai directement na DGA
Et là, j'interpelle le président de la République. Même là, bah, c'est la présidence de la République. Le président de la République, beaucoup maté, n'de batoua Kabila Bazalak. Mingi, mingi, Raïs. Alingi, Raïs, te azobe tabakop na ye. On utilisait Kabila comme un fonds de commerce. Le loi bébéli Kabila bakati si baye nangam oy. Net moi, na mobile, on a déjà, on a déjà, on a PPRD. N'da ota, que n'da chita si makaka, akumikuna me. Il y a PPRD. Yaka na likani si akobutonga mboka. Zoni bakongole bakomona passe. Baza partout. Ce n'est pas chinois, ce n'est pas indien, ce n'est partout. On fait souffrir le Congolais na propre mboka na bango. Pour moi, na sengi, bas sur soir, le 118 engagement, il y a Moyibi, il y a Mibale, Baluka, ba vrai journalier, ba engagé bango pote mboka na biso et kendele boso. Voilà, merci beaucoup Meda Kankolongo, merci à vous Gédéon Kanyinda. Merci pe na mwana mboka Micho Boale o Penza. Bala ki échantillon ya délégation à monene oyo ya ba journalier na kati ya SNEL bouti ko landa ba onde ba bouti ko ba tout à l'heure que ba sali pena ba mbula ebele 14 ans kasi mosolo ya soi-disant 92000 oya li ata malongate pona ekoka penza kuna ba bout mwana bango e zwami obemba la mi balé 92000 zwami mbala mi balé na moto a travaillé pendant 14 ans ils sont toujours journaliers alors que banga et que salama pendant que bango bazai ko rester toujours ba journalier donc na équipe dirigeante vraiment ya SNEL atala likambo ya ba journalier na kati ya SNEL bana mboka to pisi to sing na bino merci beaucoup na ndenge penza bo uti ko tia matoi na bino s'il faut dire vous disposez pe ba ton na bino pour été bosi la kolanda likanisi ya bande ko to akina bango na kati ya plateau to sing na bino merci pe to kouta na bino na deuxième partie ya émission na biso.